bino, elengisa bino, ekanga miyibi, nyonso ya Congo. Elengisa bino, omeka te so meki ko fongola ka misu sifle ko kanga yo. Omeki ko kima ye ko kanga yo. Naloba te, so botiki ki moyibi, ndenga pe na tiki sifle. So ki bozo continue na ki moyibi, nga pe sifle na kotika te. Fona bete le bino, ozola mukana pongi penza ozoka sifle zo beta. Nini wana arbitre anko kanga pona ba miyibi. Toilette veste kitoko alati bien me moyibi. Français kitoko anglais na munoko me moyibi. Moyibi wana ya mbongo na yote me na ya mbongo ba peuple congolais. Miyibi. Dena zolo ba ta mulubo biloko aloba. Mulubo biloko aloba. Ozo yibat. Tika ko yiba. Tika ko yiba. Sonia. Ozo peksa bana moyibi na ndako me yoza moyibi moko ya français. Moyibi ya soin. Ndeko ya kuluna wake na kanyamaka sese les bâtisseurs wo batikali ya na kati ya Congo. Naloba te. Bozela. Balobi na nga 2022 na zokota. Beaucoup yoka ngai bien, beaucoup yoka sombre. Merci beaucoup. Batunyon so bolinga ke émission Arbitre ya peuple to fongo le dossier. Pona komeka koyebisa quand même bande ko ya bloc patriotique basambwe. Fayulu lobi na Shadari na bamususu na Devos kitoko na Chibanda Tungabulong na Disanga Bunganga balali na sapatu na makolo. Église catholique lobi bango baza parti ya ba opposante bango bako soutenir pouvoir en place. C'est tout. Point barre. Débat ici. To yebisa ki bino makambo etali opposition botu ne biso. Opposition eza passe. Bolinga bozo église catholique. Bocha ye liboso na bino bo banda ko komiseye bo komiseye lokola ballon bidenda na bino bodendela ka po apesa ka bino gaz abotoli gaz na ye. Siko bino bloc patriotique nshandari muzitu ndevos kitoko we yo kudi nani peto nani peto a misu mineno na peti oyo na yeba katako mbona ite zo kimanga makasi tala peto azake wapi wo Blanchard Mungomba peti mususu oyo azoloba makasi oyo kombo ezokende ko nzambe na ngai peto nani nzambe na ngai peti muke wona nzambe Arbitre a salé mission na o sala théâtre te na loba les choses claires boyoki lelo na boyi ko ganga na zoloba malembe po message ekota yo bien ebimela kotoyo ebimela kote pono naza ko yebise bino ndeko na kombo ye na yoki epeng petit epeng awa catholique se retiré boko suka lisusu wana naza ko yebise bino. Vous savez l'air tozolo bake eza komi komisa te eza koloba ete tozo seka batu te non na makambo etali politique botike la Félix na parti na ye IDPS na balie nyonso baye na kati ya union sacrée to yebisaki bino bomonaki Moïse Katumbi ayaki awa asalaki consultation tolobi se prononcer sogoza mobali akoki te amoni ke moyen akotelema na fachi ekozala te ozomo mais lelo oyo ngana zelaki ke na koyoka Katumbi alobi na kite union sacrée bino bozo sacrée na ba poste wana eza na union sacrée so ke botiki kaka na minute muke ngape na koti wana yo montozo kota nalo d'abord aza ministre batangika kombo na ye arbitre ya peuple ministre chargé de discipline bazo yana 2020 mbala moko bapesinga yo kanano niveau 2020 mituka de ya confort malili ezo bimatina kati ya bapine batwala ndebo mona ka bango wa carburant ofele c'est moule première qualité koleka na sultani ya Jésus 20 sacs par jour huile moko babenga kango kombo huile végétale soki végétale c'est que huile wana ozomela ezolungula ba maladie nyonso ya ba malaria na nzoto yo kana no degré ya biloko na muntu atika poste wana po yo muntu ensemble lobi
osakana na pouvoir naza koyebisa bino bien souci na biso bato tozali ko accompagner Fachi Beton moko antombolo mo mai wakanyenda biku rouge tozali kosenga tata mokonzi apesa bakongomani biloko kolia. Le seul discours toza nango yangwana soki kaka Fachi ameki kozwa kaka fufu ton musoni ya minene wa mbolongo osoni ya mbolongo muntu azosomba mbolongo wana ata 1000 francs ya minene wana po congolais so ameki kaka kolia esili balukeli biso misala bajene na biso base retrouver kaka na misala c'est tout point barre bokomona lisusu bozobe kozala lisusu mingi te. Voilà les choses que biso tozali ko raisonner pe ko sala ba prière butu moy puisque eloko ko sala sa bato ebele politique na kati ya Congo bandeko na ngai ezali chômage. Muntu atangi ebele licencié en droit, licencié na matière soki matière ya kokabu ya kokata bato mandefu mais azana eloko ya ko sala te. Ozo kuta muntu tala ba document na kati ya ndako azotanga butu moi mais ana pantalon moko so alinga betango ako betango une semaine abimaka nango ka boy alongo et surtout pantalon ya noir yango eleka ka brosse likolo wana na mwa mai tala degré ya Kabila tikela biso siko ba maladi nyonso tu wana Félix ayi kokuta yango nozomona prière na nga libitre na sambela na lobaka Fachi pesa kaka ba congolais misala pesa bango biloko kolia masange kitaba mela muntu alie mingi a soulager na 2 castel 4 castel na yi on commande Congo fayula kotikala kosala sur opposition te puisque mboka lokola mboka na biso tokokai kolobela makambo ya biloko kolia te il fallait la tato koma na ba étape moko boy mais tango zomona tozo raisonner kolia nzala puisque moni kolia yango ne matisaka muntu motema mabe. Muntu azokoma na niveau chela muntu poison pona kolia. Muntu ana besoin bitu kata mais biso tozoloba boy. Fachi akopia bino biloko kolia, akopia bino misala mituka na mboka oyo. Soko za na $100 osombi mutuka, $300 osombi mutuka. Muntu nyonso azala na moyen de transport. Mais à condition que balongo basalele biso ba ville mususu ata misato. Basali mususu na Kenge, mususu na Maluku, misusu ata kotia bakasangulu kuna puisque oyo eza le sous-vilité nyonso wana eza na devoir ya tata mokonzi wa ekolo nazoloba ke bloc patriotique nalobaki déjà que eza bloc patriotique te eza bloc démoniaque bloc ya banti-valeur bloc wana bokei bozwi eloko bozwi kombo ya batu ya évêque mokuna. Allez, bozui boche yango sens bloc. Est-ce que mboka oyo? Est-ce que bino bo isi boyebi makambo opposition? Mbula tala bo sali bo meki ya okaka. De mbule landani. Pona koyebisa bino boza moke. Puissance eza moke. Bwana eloko te. Ateli nzaka boza nango te. Puisque soki bozo linga bo organiser marche, il faut d'abord boluka bato ba kokangela bino mbula. Et surtout na za koyebisa bino ke vous savez que l'air, on était dans l'opposition. Tozala ki ko sepela makasi ke mbule noka jour ya marche po nde mukolo ya giblé. Giblé zalaki mukolo wana. Omoni giblé na so yebiso police azoya na botini na ye na mbula wana. Nde fente ya mbangu yangwana. Police akoka kokima na tango mbula. Mais bino ba pesi bino passe en or na ta ya mbula. Boko ki ko sala eloko te. Okomo komona bato mususu bavandi ba polo ba jekati bazoko benga bato to combien depuis 8h viens Chadari Ozawat viens Raimo Ozawat viens Belno Ozawat eko simba te voilà ndena zolo bake c'est un bloc démoniaque bloc d'échec bloc eza na sens te bloc lisanga ya bato bayeba politique te lisanga ya batu ya banti-valeur toyoka na malamu to nasi na lobi bomoni Fachi ya kotika l'éternel te na Congo non Fachi aza na ya ye temps na kati ya Congo ekoleka nango
Mais na moment oyo to wakolobao fachinde kolo masolo azoko konza yo oboyi ataki okokoma na frontière avant obima déjà makoyebi solo ba fachibe olobi obimi yo tala bamindele moko na moni bango bezolo fachimbe c'est les zolo ba fachimbe délivrance omoni président local Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. C'est un cadeau, notre bénédiction que le Seigneur nous a donné. C'est un bénéfice. Fachi bakocha na misé na Afrika batanga ye. Kozanga muntu lokola fachi béton eza pasi. Mais muntu lokola fachi soko ozana ye. Ata malade ozomona babiso tozana mbongo te. Mais kozela kaka na fachi. Ozomona ke malade ezobima biso na nzoto. Mais ozomona muntu muso tango na zolo ba yazo finga ngai. Longulu yoka biloko bazolo. Bato balingi ko yoka. Na loba nini mon cher frère ami. Kalona le longi ya fachi wan. D'abord faut tele longi na yi ezana MT. Ezana bondokite na kati. Fachi azamwa na nzambe. And ya babiloko mususu ya makanisi nyonso ya mabe. Fachi azamwa na nzambe. Et après ce qu'on au bout de mwana na famille na yo, au pesier komboke mfachi mbeton. Au moins la famille wana ezui délivrance. Kolobete ke biloko na zolo ba mutu na ngezo salate. Yo soko mone ke zo salate yaka na tonga, yaka. Pesa ngai. Oyebi sanga kisi oyo ko pesa ngai. Puisque leur tozali kokauka mingongo pe koloba. Boyeba ke mukolo makambo ezobonga changement ezokota na RDC. Kaka yo muntu ofinga kilobi nde okobalusa maloba na yo. Nde muntu okobalusa maloba na yo. Bana kisangani babengi nga yawo. Bazolo batala mama Denise ayi. Apie biso kura. O basali 4 mois. DG wana zola la pongi azoli ya mbolongo azola le panay azo kipete ke bato bazangi kura. Mama solution de Nazareth mujinga wete Denise nyake mujinga chulom apesi bango solution bilili epeli bana babanda ko yemba ka meme nzembu bamone bilili. Toyebi ke manda ya Félix oyo bobundisi yango mingi. Mais ezate ke président alembi alobi te ke non esidi non président na biso azoko sala effort. Azako sala effort. Ya kolakisa nini? Ya ko démontrer bino ke non bo sala ki choix ya malam pona kozala na président lokola Antoine Tshilombo Tshisekedi. Mwana wa mama Martha. Bawanga ni bino. Pilate awanga na Yesu. Lelo katolika wanga ni bino. Wanga ni bino. Lamuka. FCC. Lelo ozomona batu lokola FCC bakende babando koloba bolamu ya katolika. Babosa nake batu batombola basultani ya sangu. Batelema basala ba discours ba ozui sango moni sango tomba ye beta ye. Awo na ba pouvoir mususu. Mais lelo batu wana bazobosana. Bazobosana ke bango nde babundisa basangu. Bazalaki ko respecter l'église catholique te. Toyebisa kabino ke l'IDPS c'est une machine politique. IDPS a kutangisa bino politique. Il faut que zo banzete mususu ba monima musuko ko mango kombo nango IDPS. La seule partie politique oyo ezali na bikolo nyonso. Ezali te lokolo parti ya SID
oyo na wuti na Kasai bato bako yebisa ngai ke yebisa Martin Fayulu aya na parti na ya ko implanter ngo na Kasai oriental na Kasai central. Mais butozo yebisa biso ke la politique. Mais politique ni no kosala ba province mususu na no cha parti politique na yote. Okozala mokozi ya ba province misato to 4. Mais soza vrai politicien. Bandana na ba province oyo monike o convaincre bango te o convaincre bango. Pona nini ba MLC, FDCA ensemble. Ba parti wana eza na bakasai. Mais esi des attendenge nini. Bomoni teke bo créer tribalisme bino moko. Botika. Ba distraction ya ko manipuler na ngo peuple congolais tolingi yango lisusu te. Toza na besoin ya unité ya peuple congolais pour na avancement ya Congo na biso ya lobby. Ozoyo kangai malam. Toza na besoin ya Congo ya lobby. Congo ya lelo ya unité. Toza la te wa mo Congo no toza biso nyonso ba congolais. Toza la na bolingo. Tolia be chop. Sokola mukina tongo olie okoyoka nzoto ezo sala nkume. Ozoka bien, ozo serré ozoka bien. Mais la mukana tongo mele kaka ma ya moto ya pamba to mele lokote. Angor na ko brosser na munoko na kesi mususu ya mino ekenda kotumbola banzela mbaba banzala mususu. Okoyoka to lati pantalon ya kitoko. Okomona pantalon wana onjire ekomeli o kilo na loketo. Okomi kaka minute moke o matisi pantalon. Elongi me ezana tentire me na kati kuna banyama bako réclamer loko kolia. Yango to lingi to lobake. Miliki feza lebele, mbolongo ebele. Muntazoli ya mbolongo na tongo ya kotumba bakalingi nanga ingai. Ochepima olie quand même ozolia ozo sambel zolia solo bake soki fachi beton te na ngana lia mbolongo wapi motema mabebo zanango chose grave batu ya egalo oyo to musone bozalaki boyele biso wana ezalaki déchet ya to musone bozokende kolokota tubezela mais tala mbolongo eye oyo komi na mataki mbolongo tala Molongo elekinga na mutu munene ta. Boni boyeko. Pardon. Ndena yebisa kibino botika pression na nzoto ya mukonzi ya mboka. Mukonzi ya mboka tango akubengele bino biloko ekozala biloko ya minene. Oyina ya biso moko. Poisson one. Pardon. Biloko lokola Thomson lelo yo osoke ndoko vanda na endroit moko boye Thomson ekomi 15,000 po batumbela yo Thomson Formule 1 biloko apamba bozela bokole Thomson bokolemba wana na kumona kaka kolemba Thomson dako yoka kilo ya arbitre bawanga ni bino Okokoma ke bozo kombo ya église catholique bozo tambu sango bomoneki yango lokola panneau solaire catholique awangani bin asokoli maboko alobi azakuna te bosala ki opposition na bino moko bolo bana ba elema oyo bozo salela ki opposition est-ce que makambo bozo luka ya opposition boko gango toloba te bajalo nyonso bato nyonso bazala ko ramener songi entre église catholique na pouvoir bosambwe senko awankani bino ale bozwa na siffler okoyoka opposition ya bino moko ndenge ezalaka na ngai ale ekanga bino so Koseka ya libitro yo. Mwa mobali wa sola kamilo kumususu. Esuki saka bino mitema.
on vous a donné, on va émission, mais ticket, émission, on va pas stress. Émission, on va on funda. Émission, on catch. Ah, bon, ticket, tout ce que ça n'a pas matata ponyo. Matata ponyo. Ozolo baki acharnement, papa. Acharnement, yanini, papa. Yo, l'on a eu se protéger le bien que. Moi, je pas sambi ça yo ezate puisque vous avez ramon na président de la. Mais ko lo ba acharnement te. Acharnement ni no lingolo. Likambu ya acharnement ezate. Eza makambu ya mukangalonzo yebi yango bien. Matata mponyo wa mponyo. Papa, yo yele biso la cravate ya rouge ao. Bele. Batu nyonso na ministère kaka cravate ya rouge. Na chemise en pembe. Ezalaki côté menino wa. Ba cravate wa côté kenda tozo yeba lisusu te. Matata mponyo zala na kimia papa. Makambo bukanga lonzo. Ata ozaki atoko teke mwana nkasi. Ata nkokololo toko sambi saka yepo na bukanga lonzo. Tika makambo ya wa acharnement ezati. Tika le biso ba biloko wana ya koloba wa acharnement ezati. Tozolo ba makambo eza ya solo. Fanda na yo, fanda ntama. Loko na zolinga na lobe. Tilelo. Jila Linget. Gestion ya Bruno Chibal. Nano salele biso évaluation ya gestion ya Bruno Chibal te Jila Linget. Mais foye biso pe bilan ya Bruno Chibal geza ndenge nini? Eko zala malam. Et en plus der boko yoka bazo publier bolobi non otika e kombo bino bolinga ba kombo ya kabila te. Et ya pasia. Mboko yo. Botika biso kaka. Merci beaucoup. Bozalaki ebele. Pour la colande émission à l'habitude après vous continuer à s'abonner et à partager ba émission na bino ezo sala biso kitoko. Émission ba sepele na yango na ndeko Hervé itomba. Itomba. Ana bato ana ba yeba ngoma na yo. Na longola ka ba S na ba Balobi na bandela ngo lisusu. E pa ya ndeko Nehemi. Nehemi mwilanya to. Nehemi mwilanya te. Nehemi na zolo boyo ya mbinga nzolo. Oyo na meka ko yebisa bino na technique. Na bike bozala ke bele bolinga kanga kaka na ndenge na zaleli. To sala ka sacrifice pona ko yebisa bino quand même ezali koleka na kati ya Congo mais botika la ko yeba ete na vérité ya makambo ya ba armée Ougandais ezateke ba soda na bango bazao. Non, aner na biso ba signé partenariat na ANER ya Ouganda de façon que ba information ba bazo signaler baninga transmission ya quand même ya information ezateke ba soda na bango bay botika ka biloba luba eza bien te bozozo makambo na mopepe bokeye nango eza bien te bolo boto za ko yebisa bino o ba soda Ougandais bakote non bakote te pe bakokota te ezali kambu ya ba signé partenariat pona ba information quand même. Ezali marque wana bido batu bozwaki yango na ndenga ya mabe il faut botika batour eza bien te botika fachi avanda na ekimia azali na ngambo alimete mokolo mwalelo baza kozela ye wana na lekaki wana na kuti bana mura na bachikata baza wana na bisibino kaka baola kisabato kaka na msa kalobi pouvoir elengi kozala na opposition eza pasia botika la malamu tokotani mokolo mwalobi me pona ko sukisa botika na beta piololo suka ya match fini kwa shiki